génération Yasika, Esi Eboya Umba, Elingise Kavasha Mama, Bisengo. Biso tobina ki cha cha cha, mambo tango na bolero, bana yambula oyo mama, se kaneton. A l'aisement, kaneton, alèvement, kaneton, à l'aisement, kaneton, alèvement. Basi ambula ya kala, balata jupon na zigida, bana yambula oyo mama, zambala. Buka buka mapeka, buka buka loketo, lisengo ya bilenge mama, okonyonyo. Eh oui, au Zaïre, les jeunes ne sont pas à court d'idées. Au contraire, ils en sont prodigues. Chaque génération a ses engouements, dit-on. La jeunesse de Kinshasa la Belle a les siens. Chez nous, oui. Chaque soir, c'est l'ambiance qui règne dans nos bars. Et chaque jour apporte une danse nouvelle. On danse Mokonyonyo. On s'égaye avec Ekonda Sakade. Bonsoir, bonsoir à tous nos auditeurs et auditrices de la radio Amafrika World TV, le rendez-vous du donner et du recevoir. Au micro, votre Nelly Meloche, dans votre émission, Les femmes, on parle ou Masolo ya Basi. Mbote na bandeko nyonso bozali kolanda biso na emission na bino oyo bolingaka koyoka Amafrika World TV na rendez-vous esika topesaka pe tozwaka mayele. Ekipe mobimba ya Amafrika totombeli bino boyoki malamu. Chers auditeurs et auditrices, bonsoir. Toute l'équipe Amafrika vous souhaite une très bonne détente. Sachez que cet espace a été conçu spécialement pour vous, dans le souci de l'éveil de la conscience qui peut aboutir à une réparation. Bandeko, Boyebake, Tosala, chaîne Oyo Ponabino, Pambate, Bandeko, Tozali Koluka Kaka, ba solution, na ba problème, na biso.
Bande kolangai lelo tokolobela sujet moko ezali tabou mais lokola biso na am Afrika toyebaka ndenge ya kosolola na ba sujet o ezali delika tokolobela likambo oyo babengi prostitution. Chers auditeurs et auditrices, ce soir nous allons parler des causes et conséquences de la prostitution. Qu'est-ce que c'est la prostitution au fait? La prostitution, c'est lorsqu'une personne a des relations avec des hommes non choisis. Et nous allons voir qu'est-ce qui peut pousser une personne à offrir son corps à et ou son intimité contre suppléments d'argent ou à n'importe qui. Voilà une question que beaucoup se posent. Bandeko, le loto ko ye banano et lokoni ne koki ko tinda. Mwana mwasi, akoma kote ka nzoto na ye tope, apesa ki bolungu na ye, na mbongo ya muke tope, apesa ya ngonengo wana tope, des ordres sexuels. Bandeko nangai, but ya emission na biso ezalite, pour na kojije qui que ce soit. Ezali plutôt, pour na ko comprendre, pe ko luka ba solution. Bandeko nangai, na ko senga na binu, oya zwa kina nou fey na ye, a papier te pou na ko note ba question na ye, tope stilo na ye, ako kako lenge la yango, po tangu toko zonga, toko kota mbala moko na li solo na biso ya pokwa lelo. Chers auditeurs et auditrices, je demande à tous ceux qui n'ont pas encore pris leur feuille à papier ainsi que leur stylo, veuillez vous en munir afin que lorsque je reviendrai, nous pourrons développer et si vous avez des questions à poser ou soit des suggestions, vous les ferez lorsque j'ouvrirai le micro. Merci et je demande à la régie de nous balancer une détente musicale. Merci beaucoup. Olo bakinga na funda kayo, na mobali na yo. Olo bakinga na salaka kisefe, na libala na bino. Olo bakini nye, olo bakini ni mamu. Funda kayo na mobali na yo oloba kinga na salaka kisepe na libala na bino madiluti kaye aloba makambo ye asalaka aye bakate babala bala ye atambolaka bato bamonaka ye Bandako ye akotaka, bamiranda kwe fundaka ye, na ba kwenyo so ye atelemaka, ba chauffeur taxi ba monaka ye, bona inya panza yo sango alobi, yo salaka ki se fe. Na imoto na kote la kayo mamu e ye ye, na imoto na ebi ba sekele mamu e ye ye. Lelo la komi moto ma beo, ma mwe Oye pita mwe nina kao, ma mwe Oko kanisa na imamo na ke Ata ofingi na indoma, ma mwe Oh mamu, naka mwe vremo mamu Nakalisa kozaka mina nga ya motema Oyebi ke naebi ba sekre na yo nyonso Elo ke kamusinga lelo mamu Oke ko finga nga epa ya Musa Olo binga na zali ndumba Vraiment mamu Oyebi Ngai na balaka Na divorsa Na bota Bongo soki lelo yo mamu Mutantiaka motema Obani ko finga nga ndumba Kindumbe zali maladite Kindumbe zali pidusyante Mamu
yo mwasi ya libala na kamwa kayo okotambola na kabambi ya sakame na chete ya sakwana kabambi ya lieuta rosa tan le comptoir de voyage et papa ya fille epele ya makala mamu oyebi mpa elonga nazaka buba aza koankourage kindumba bandeko na ngai naza koankourage eloko te mpe naza kokondane motu te biso na kati ya emisio na biso ama afrika tokona kolobela bakause na baconséquence simplement bandeko ntango yo likambo ekomeli yo nanu te kojuge moninga te yango wana kokona ngai lelo nalingi toyeba bakause oyo kokosala ke mwasi akoma prostitue et tokotala mpe baconséquence nango bandeko na ngai pourkui toinsistaka na baconséquence simplement ntango motu ayebi baconséquence ye moko na conscience na ye akoyeba soki to atika to acontinue biso toza bajuge ya motu te tozali wana kaka mpo na koeveye baconscience ya bandeko na biso mpo tolingi bino mingi bandeko na ngai ndenge nautaki koloba tout à l'heure que eloko nini mpenza ekoki kotinda mwana ya moto akoma koofrir nzoto na ye to mpe intimité na ye contre mbongo to mpe na n'importe qui bandeko na ngai ezali question oyo bato mingi basepozaka bato misusu balobaka yango mwana mwasi oyo baloka ye te yango mwana mwasi oyo likambo nini bandeko na ngai soki yo obotama ndumba te koseka moninga te kumisa nzambe nzoka nde soki totali na bakause oyo ekoki kosala ke mwana mwasi akoma prostitue okoyoka mawa mosusu ezali volonté te ndeko na ngai mosusu ezalaka moto azosala yango parce que ezali cause moko socio-économique bandeko na ngai totalité ya bato oyo basalaka prostitution yango misusu basala yango par contrainte misusu basala yango pamba te azalaki na besoin to aza na besoin ya mbongo misusu basalaka yango soit aza komiyeba te mosusu ekoki mpe kouta na bacause ebele soki totali nao ndenge nalobi na cause socio-économique bana basi mosusu bakoma koteka banzoto na bango mpo na koluka mbongo akoka komifutela soit baétude na ye to mpe akoka komilesa komilatisa wana ezali kaka na kati ya cause socio-économique azangi mbongo akanisi ke moyen ya malamu yango wana mpo na kokoka kosivenir na babezwin na ye alors que bandeko na ngai soki tokiti na deuxième cause ezali nini mosusu ekoki kouta na inceste bandeko na ngai to mpe abus sexuel elingi koloba nini bandeko na ngai normalement basala étude moko to analyse moko très approfondie mpo na kotala vraiment bacause ya prostitution et analyse wana elakisa ke bacause mosusu ekoki kozala ndenge nauti koloba inceste to mpe abus sexuel bandeko na ngai bato misusu bakomaka baprostitue ekoki kouta na baabusaki na ye sexuellement na bomwana na ye to na adolescence na ye mingimingi bato basalaka yango ezalaka nani ezalaka bato oyo bazali a proximité donc bamembre ya famille ekoki kozala papa moto aabusa na mwana na ye to mpe ndeko ya mobali moko to mpe un ami proche ya famille et pourquoi pas voisin bandeko na ngai nyonso tu wana eza kofaire partie kaka na bacause moto akoki kokoma ekosala nini soki moto akonnaitre biloko ya ndenge wana déjà moto soki baviolaki ye na bomwana na ye to na adolescence na ye akokoma na découverte prématurée ya sexualité soki asali découverte prématurée ya sexualité alors bandeko na ngai nzoka nde mwana to mpe adolescent azali nanu na mesure ya kokomprendre te likambo oyo ekomeli ye akosala ndenge nini mwana wana akoagendre
façon ya ko dévaloriser nzoto na ye pambate à connaître acte sexuel oyo aza ko interpréter ngo lokola quelque chose de sale ya ya propreté ya salité parce que nzoto na ye normalement ba adulte bazala ki censé ya ko protéger ye mais bango ba abuser nango mona wana akoyina nzoto na ye ako considérer nzoto na ye lokola eloko moko ya soni et puis à cause là na sentiment moko que ba détruire nzoto wana akoko makoluka ko se venger akoluka a ça la de façon que akoma ko saboter nzoto yango pambate na bo mwana na ye ba protéger qui était au lieu que ba valoriser ye étant enfant ou bien adolescent ba mema qui est na makambo oyo azala ki na droit ya ko connaître te oyo naza ko benga inceste topé abus sexuel. Bande konangai ezali kaka bana mikete e kokipe kokoma na mukolo soki akonetra ki problème ya viol. Bande konangai pourquoi naza ko insister? Tomona kabana basi mususu komona lelo akoma na ye komitika ndingwana nzoto na ya koma koteka yango parce que aza ko pesa ngo lisusu valeur te e komi lokola objet moko détestable na misu na ye sans valeur pamba te basi ba baby saki yango basi ba koti saki wana makambu oyo ye akana kite yangwana bandeko na ngai toke baka tangu toza kofinga batu tangu toza kochola batu yo kumisa nzambe soki yo okonetra ki probleme ya inceste te kumisa nzambe soki okonetra ki probleme ya abus sexuel te tope ya viol te ndeko na ngai nazali koloba po tokoka koyeba to comprendre avant o juger mutu luka oyeba cause tina nini eloko nini penza esala ke ndeko oyo akoma prostituée mususu bandeko na ngai ekoki kozala nini mususu ekoki kouta na mariage raté wana ezalaka nini bino moko boyebi mwana mwasi nyonso tout soki azalaki soit abalaki to pe abalaki te e soki abalaki surtout libala na ye esimbi te malheureusement ako vivre oyo babengaka choc psycho affective ako sala choc wana e boyeba ke na société na biso ezalaka mingi mobali mutazwaka mwasi entièrement en charge. Alors que ce qui moi si a échoué na libala na mariage na ye akosa la nyonso et akola tanan d'abord culpabilité et puis akoluka ako ressentir plutôt besoin ya ko prouver na société que azali capable ya ko s'en sortir ye moko sans l'aide d'un mari ou bien de quelqu'un yangwana okomona mwana mwasi akomi ko sala prostitution akoyi na prostitution akomi ko teka nzoto na ye akomi ko pesa yango kaka pourvu que amonana bandeko na ngai nzoka nde tango mutu akoyi na kati ya pensée oyo elingi kolobake mutu akomi ko se dévaloriser ye moko misusu basala prostitution bandeko na ngai ekoki pe kozala cause moko spirituelle inexplicable mutu azali ba epa ba mindele ba scientifiquement ba koko benga ngoke azali nymphoman mais epa ina biso ndenge to mesana to yoka na matea e koko za la pe cause moko spirituel inexplicable que mwana mwasi akoki kovanda kimia te okomona mwana mwasi ki toko vraiment o talo lobi mwasi ya bongi na libala o penda mwasi ya kotia na ndako aza pe na gentillesse ayebi makamu soto ndenge mwama ya libala azalaka mais akuyoka kama lamu kaka soki azana yeko sala prostitution e mwana bandeko na ngai soki lelo naza kolobela po to mekana nu ko limiter ba jugement ba rejet parce que nyonso toza kolobela na poko ya lelo bandeko na ngai ezali ko faire partie kaka ya ba blessure affective bandeko na ngai ekoki pe kozala ke mutu azana blessure affective pa ye mutu azala ki prostitué mais abotamaki na mama oyo azala ki prostitué ba mama mususu bazala ba prostitué pa na volonté na bango to na désir ndeko na ngai oyo oza koyoka ngai ekoki kozala ozali ndeko na ngai ya mobali parce que ezali na ba conséquences assez graves
tango yo botami mama az mwana za komona ndenge mama na ye a changea kamibali azo mona ndenge ba papa ya ndenge na ndenge ba yakana ndaku tope ayebi carrément que mama na ye azali prostituée mwana ona akoki a comprendre te que mama na ye aza ko sala yango pona koluka ko subvenir na ba besoin na bango mwana wana akolata sentiment ya soni wana eza ko faire partie ya ba conséquences. Yango na bande konangai, lokola tozali kaka na sezo, ya ba blessures affectives, yango na loba kito lobela nanu, likambu ya o etali prostitution, po ebota kape ba conséquences assez graves. Na avant na poursuivre na ko singa na régie, soki okoki ko balance biso de tente moko musical, merci beaucoup. Brothers and sisters, let's get in the mood and listen to how big it so rose. Anina Lulia na position na yo ya teni ya velouré. Alice Marisa mama. Anima lulia da position a yo ya teni ya velouré. Anisi Marisa mba. Bango ya le kaki ma pele pe ma titi ma ninga ni mama. Ani mon amour. Ani mama zongi sangali loba. Na la la pongi te mote ma seko kanisa. Sorozo ya mamo boiti na koseka Otinga na pasi na sola na nanie Nalibala koswane la kisande bolingo Yangana yolele komine doina na mama Anisi Marisama Nalali lelo pongite mote mapasi Osorozo Natali seko kalisa yokasia Do suona chi na kati alibara Oh mamma Otegi pepi sakai okei Na morinda peko mi morene mingi E tabi na mo pepe a pama Na kotala na foto oko ningana te mamma Na li pigoli suki na moto na kolela Na li para po suone la kisande bolingo mamma Yangana yon lele kominde toi nana mamma Anisi Marisama Kanye mama zongi sangali loba Alala pongite mote maseko kanisa Sorozo ya mamo boiti na koseka Otinga na pasi na sola na nanie Nalibala koswane la kisande bolingo Nyangana yolele komine doina na mama Anisi Marisama Mama ou, Sorozo Bela sur ma cause, na ma conséquence, ma cause nanou E loko nini kofuko sala, ndeko akoma, koteka nzoto na ye Bande konangai, ndenge na lobaki na bino, tanto ke ba cause ezali ebele na lobaki ekoki kozala cause moko socio-économique azana besoin ya mbongo pona koluka akoka ko satisfaire ba besoin na ye ezali vraiment bien muto azana situation moko azana kati ya précarité ndenge tokoma komona lelo bande kona biso kuna na Afrique ba sala ka yango te parce que asepela kana ngome aza ko sala yango po azana chwate e mutu oyo akokaki ko salisa ye a profiter na faiblesse na ye avant a aider ye akosenga en échange apesa ye nzoto na ye e mususu bandeko na nga na lingaki na loba pe ke na moya lelo yo na experience nga na sali ndenge na kendaka na Congo na kendaki na ville ya Kisangani
na constaté que bana mikie bakoma ko sala prostitution lokola mikolo nzoka nde bandeko na ngai soki otuni bana wana pona nini oza ko sala yango akoyebisa yo que aza ko sala yango pa parce que aza na chwate ou bien po akwa kofuta ba étude na ye to pa ko kolesa bandeko na ye même mon a Kinshasa ba parents mususu kutu bakoma ko ko encourager bana na bango ba kende ko lukela bango mbongo bandeko na ngai nzoka nde ezali na ba conséquences moko ya ko sakana te oyebi soki toza ko lobela ezali mutu na mutu soki omoni que est-ce que makambo yo natika naluka autrement neko kaka yo me biso tokotalisa kaka ba conséquences après okosolola yo moko na conscience na yo po ba conséquences oyo ndeko na ngai naza ko souhaiter yango na mutu te même pas na pire ennemi pamba te ndeko na ngai prostitution ememaka mutu na ba conséquences ya ndenge belé ba conséquences ekoki kozala psychologique ekoki kozala physique pourquoi pas sociale ba conséquences ekoki kozala ya ndenge na ndenge ndeko na ngai kasi lelo nalingi totala nanu na conséquences psychologiques soki tozwi nanu ezala mukolo to mwana muke oyo azali ko se prostituer psychologie na ye ekozala touché comment d'abord de un à cause la na perte ya estime de soi à cause la estime ya yemo côté nzoto wana parce que aza ko sangisa yango na bato oyo ya lingite et contre sa volonté oyo ya ponite mais azali obligé ya ko sala yango ndeko wana à cause la na sentiment ya culpabilité parce que consciemment ayebi ke eloko aza ko sala normalement il ne fallait pas à sala yango mais aza ko sala yango quand même et à kokipe ko sala perte ya confiance envers les autres ou bien mibali carrément le ko la koza na confiance ya mibali te akoyé bandenge ya kolinga mibali te akopréféré akoma na ye ko sala ngo ekoma na ngo fond ya commerce aganya kambongo ndeko wana akoyi koza la pe na démotivation découragé akomona que a continuer na ye kaka na vie wana que a pensé un jour que a arrêté pour akoka kobala to pe a fondé famille na ye vraiment na mobali na ye et andima ko vivre na mwa moke oyaza kozwa akoki pe kozala na difficulté ya ko entretenir ba relation affective bandeko na ngai akozala na impression ya ko mépriser nzoto na ye surtout oyo cause nango ezali ceste to pe abus sexuel ou bien viol akozala na mépris makasi ya nzoto na ye et akobana ko considérer lokola ke ezali ko appartenir na ye te lokola eza nzoto na ye te akoki pe ko développer ba problème d'ordre sexuel ya ndenge na ndenge et akozala na apprentissage sexuel moko très précoce pona nini te ako connaître dépression akozala na stress pe sentiment ya échec bandeko na ngai wana ezali na ba conséquences psychologiques soki tozwi na ba conséquences physiques bandeko na ngai nzoka nde prostitution ezali lokola mutu ozali ko s'exposer oza kokende na exposition na ba maladie transmissible sexuellement to pe sida bokoki koloba na ngai ke oui préservatif nga nalobaka toujours que préservatif oui mais préservatif ekoki pe kotoboka ekoki pe ko se déplacer et ndeko oyo azali ko exercer métier oyo ya prostitué akozala na fatigue moko bien bazalaka souvent na fatigue moko intense du ya rythme ya vie na bango régulière de elinko loba que ndeko wana tant mususu pendant que bino boza kotambola ye aza kolala na journée ya zolala parce que peut-être na butu il faut banda musala na ye et pourquoi pas grossesse non désirée comme le cas oyo nga na remakaki na Kisangani kuna okomona kabana moko ya mike ya ba 12 ans baza déjà ba mère pour nanini tant ye aza ko se prostituer malheureusement mutu mwindu aboya na ye ko se protéger ba mibali wana baza kolala na bango ba tata ya mikolo baza kolala na bango na sans pas se protéger et bana na ba ko se retrouver na ba grossesse non désirée nzoka nde bandeko na ngai
tango ba problème ya grossesse non désirée et ba kisi lisusu conséquences monsieur Zalinini ba na lisusu on ba ko sibe lisusu ba souffrance ba bakisa misusu na mokili pauvreté ko ya lisusu makasi po déjà yé azai ko sala ngo peut-être na but akoka ko lia akoka ko mi foute la ba étude mais tango ya tombé na grossesse yé ba que il faut aller sa lisusu mwana wana et comme lisusu problème monsieur ba kisami na vie na yé na epika ya jeune fille moko nakutana kina ina kisangani kuna mwana wana azalaki na 16 ans et azalaki koluka moyen pona kufuta ba étude na ye et bande konangai malheureusement mwana wana kutana kina papa moko ya mukolo na 50 ans passé s'il vous plaît et papa wana atiaki mwana wana zemi donc azalaki kozwa na ye ba rapport non protégé et ce monsieur azalaki de passage kakana kisangani alors atikeli mwana wana nini atikeli elo côté atikeli lisusu misère atikeli lisusu souci et na mwana mususu sur le dos donc charge abaki selie comme si charge o ya azalaki na ngoya ye mokona ya bande kona ye et koka kite mwana wana azana baleki na ye basi bakoma pe ba mère basi ba bota yé na 16 ans ba lekine bazana ajini bo imaginer mais bangonyo surtout bazana ki na ba bébé na maboko nyo surtout ezali ba conséquence ya prostitution surtout na ba adolescent topé na bana mike bilengé alors mutu oyo azali ko sala prostitution a kozala na trouble ya sommeil abanda kolala difficilement et mingi mingi ba koyaka na ba dépendance ya ba drogue et pourquoi pas ya alcool bande konangai conséquences physiques mususu ngana yebi na yokali solo na mona na misu mangai mwana mwasi moko azalaki prostituée de luxe azalaki ya mundele elle gagnait très bien sa vie elle pouvait s'offrir tout ce qu'elle voulait azai komi sombe na biloko nyonso tu ya luxe azalaki très heureuse mais mukolo moko ndeko wana akei na azalaki na rendez-vous ake na rendez-vous na ye ayeba kite parce que ezalaki souvent ba client très cher et très riche pardon au bazaki fortuné et azalaki na rendez-vous na client moko tango akomi na rendez-vous wana ezalaki un arabe oya ba Arabie Saoudite au bazaka na mbongo mwana mwasi wana ye moko muta racontanga histoire na ye lelo akoma na chaise roulante alors tango akoti akuti mobali wana et ya kendaki tant que prostituée et mobali wana ayambi ye a imposé ye ba pratique moko au moins mwasi wana alingaki ko salate entre temps tango aza ko imposé ye ba pratique wana amoni mbala moko mutu mususu abombanaki na se ya mbeto a apparaître donc ba komaki lokola deux hommes d'après contrat na ye fala kutana kaka na mutu moko mais ya kutana ki na mibale à la fois moko abombanaki babandi ko imposer ba makam moko amonaki ezalaki normal te bandi kunangai likamu naza koloba ezali histoire vraie ezali ko faire partie kaka na ba conséquences physiques tango ba proposer ba pratique moko indécente la jeune femme a refusé ki bandi kunangai ba arabe wana ba kamata mwana mwasi wana ba bwaka ye na fenêtre akweya na moyi ya lelo yo mwana mwasi wana akoma na chaise roulante bandeko na ngai soki lelo yo na lobeli yango lelo yo a perdre usage ya membre na ye aza na ba belle chaussure aza na bilamba kitoko mais mwana mwasi wana akoma kolela akoma dépressive asombra na alcool asombra na drogue parce que nyonso tout oyo ye akerisaki na tango azali kosala métier na ye wana akoki lisusu kojuire na ngo te parce que babebisa vie na ye babebisa santé na ye bandeko na ngai conséquence mosusu ezali conséquence sociale conséquence sociale wana nani akoki kosubir yango mwana oyo mama na ye azali prostitué akoki mpe kokonnaître conséquence wana et pourquoi pas ye moko moto azali prostitué eloko nini ko se passé isolement soit ye moko ako s'isoler to pe batu bako rejeter ye carrément ako konnaître rejet ya batu et musu eko kozala pe incompréhension na part ya entourage na ye ezala ya mwana ya prostituée to pe ya prostituée ye moko et
ba misusu pe ba konetraka soka zala ki mwana ya classe soki aza ko sibur yango mingi baza ko sekaye mama na yo azali prostitué bino mo boyebi bana na biso ba langage ba koma na ngo ya makasi mingi na ba ekolo ko ka bazo benga mninga fils de pute bande konanga okomona mwana wana akoki ko abandonner même scolarité na ye akati classe pona soni bande konangai akoko zala pe na instabilité ya et vis-à-vis na baninga na ye ba camarade na ye wana pona mwana ya prostituée et prostituée ye mokope ba romona plus tard mwana koki kozala na colère contre mama na ye ako développer haine parce que soni wana asibisa ki pona mama na ye mwana kozala na kanda ndenge na lobaka toujours ke ba blessure mingi bana ba kokaka ko punir ba parents na bango te ba kitisaka yango epai ya bato oyo bakokuta na bango surtout mwana mobali oyo mama na ye azalaki prostituée to abokolaki bango na prostitution bazalaka na bizaleli moko bandeko na ngai avant na poursuivre na kosinga nanu na régie akoka kotiela biso mwa détente moko musicale po toloba nanu ba conséquences surtout ya bandeko oyo ba parents bazalaki ba prostituée. Merci beaucoup. Okay, Jaja. Avec multisystème, personne à grave. Vous bébé, vous bébé. Le poète le tout. Et puis ça va. Mon bonté. Ma laine. Ma laine. Tout ce possible. Commandant. Le sexe. Ah ouais. Natio kangeli nga elongi lelo poso mobimba ekoki nga yawana kolia teo susi na motema na ngai likambo yebisanga nini nasala koko akufatika ngai na yo namoni olingi oposana malobola kaka koko na simetie maloba oyo elelisaka bato dati na ngai dati petrol olobaki okoboya ngai teo ata mpasi yango ya livrae yebisanga nini nasala c'est toi mon cœur c'est toi ma vie ngadie sasanta na kokufa libala oyo ya sur mesure to preso sema nati okangeli ngai elongi lelo poso mobimba ekoki ngai awana kolia teo susi na motema na nga likambo yebisanga nini nasala koko akufatika ngai na yo namoni olingi oposana malobola kaka koko na simetiere maloba oyo elelisaka bato dati na ngai dati petrol olobaki okoboya ngai teo ata mpasi yango ya liwae yebisanga nini nasala c'est toi mon cœur c'est toi ma vie ngadie sasanta na kokufa ye libala oyo ya simetiere. Babi Production, le meilleur des meilleurs. Tous, tous. Soki oyo kingala likambo dati tuna kanga tango mosusu e baye mabombana na mitema ya bato mango bazali kobebisa mokili soki mpe kanga na motema ekoluka ngai na bandoto te lukanga na basuveli okokutanga pembe ya motema na yo nabandi nazali kolela dati ye tongo ekota na ye butembo ekopesa ngai resor fotene ya tangwe mituna oyo nazwye yano te na mokili nakoluka se na bible nakokaka te osilika dati lobisa motema na ye nandikaka bango wana bakoseka biso mosika touti na manyama tokomanakisa zalela boyanga soki balesi yokisina kosala tupo yo sala kumola nanuokomonanga pemenaaosabonazali kolela oyo bango bakoki kosibir to mpe bana na bango a savoir
que 80% topé 95% y a pas de oyo bazali ba prostitué ba présentaka ba antécédent ebélé na vie na bango okomona mutu akozala akokoma na déni ako linga penza nzoto na yete parce que bande konanga ezali eloko moko naza ko imaginer que ce n'est pas quelque chose de facile et naza ko comprendre que ce qui muto asala kango vraiment pour na raison moko socio-économique je me mets à sa place mais de konangai ba conséquences nde muto za ko bangisa nga ba conséquences eza ebélé na kati ya métier oyo ba conséquences ezali ya ndenge na ndenge je pense que nde konangai nazali ko juger te ni ko condamner mais nazali kaka ko proposer nde konangai okoki ko sala autrement nazali ki koloba que mibali misusu lelo tokoma kokutana na bango na mokili okomona mobali azali zuwa zuwa okomona mobali azali na confiance ya basite azalaka soupçonaka mwasi pamba pamba dès que jalousie moko penza excessive musu pe kokozala azalaki komona oyo mama na ye azalaki kosala yangwana bande konangai tokebaka surtout soko zali femme seule avec les enfants ne konangai sala quand même attention kanisa santé psychologique ya bana na auto ya mwana na yo et koki ko causer ba conséquences graves na kat na bomo inaye yango na nazali ko lobaka que ba mwana oyo azalaki na parent be azana parent azali prostitué ba sibisaka ba torture moko ba ndeko nangai moral oza na idete surtout soki baninga na ye bayebi akokoma objet ya moquerie mwana koki kobebisa ba étude na ye okomona mwana komi mawa mwana komi kokima classe misusu kutu bakataka carrément classe lokola ozali moboti na ye akoloba na yo te par respect mais oyebi te que mwana na yo aza kosouffrir pe ndeko oyo asalaka prostitution bande kunangai je ne pense pas que basala kango penza bayokaka bientôt azana esengo ya kosala eloko aza kosala je suis persuadé que ezali na ba conséquence moko très lourde na kati ya psychologie ya ndeko aza kosala yango yangwana bande kunangai na place que ofingaka mutu po azali prostitué je pense que me kande kotalisa ye ba conséquence tango ya koyeba ba conséquence na kanisa azali mutu azali mutu azana motema nzambe asala ye pe na makanisi talisa ye conséquence lakisa ye que tala likambo oyo oza kosala ba conséquence nango ezali oyo epai na yo soki aza na bana yebisa ye pe ba conséquence oyo ekokokita na bana na kanisa kolakisa ndeko na bolingo eleki malamu ke kolakisa mutu na kofinga to pe na kotiola to pe na korejete ye ça ce n'est pas une solution nzoka nde nzambe asalaki biso bato mpo tozala esika moko sikoyo nalingi naloba nanu na ndeko na nga moko yo mutu oza kolanda ngai swat sikoyo to okolanda ngai na nzela ya rediffusion ndeko na ngai ya mwasi naza ko comprendre yo nayebi que ndeko na ngai ezali gagne pain na yo peut-être nayebi que ezali façon na yo ofutaka ba facture na yo tango mosusu yango kaka kobokolaka bandeko na yo yango kaka esalaka ke okoka kosoffrir ba cadeau okoka komisala malamu kasi ndeko na ngai ya mwasi kanisa nanu mpona santé na yo kanisa ba conséquences tala yo moko ndeko na ngai ba conséquences eza ebele ndeko na ngai ya mwasi oyebi tanke nzambe azopesa yo oza kaka na maboko na yo mibale ozali nanu na possibilité ya kotravailler oyebi ya pas de so métier ndenge balobaka ndeko malamu sukola ta chambre ya ba hôtel sala ta misala mpo mbongo bafutaka eza kaka ndenge moko elingi koloba te ke mbongo ya femme de chambre ezalaka ba franc congolais malgré oza na poto ezalaka d'après mboka oyo oza kovanda soki ovandaka na pays ya ba euro bakofuta yo en euro soki ovandaka pe na ba franc suisse bakofuta yo to pe ba dollar tout dépend na ndenge mone ya mboka oyo ovandi kasi tala ba conséquence ndeko na ngai tala ba conséquence natangeli yo ba conséquences ndeko na nga eza ebele kanisa oyebi ezali impossible te
tout est possible. Okoki ko changer ndeko nangai. Nazolo bana conscience ya mutu moko. Oyebi okoki ko changer. Tala lisolo ya mwana mwasi na uti ko beta. Azalaki ko somba ba fourrure, azalaki na ba bijoux, ba talon ba haut talon parce que ezayi ko payer et bien. Mais mukolo moko diable a récupéré kini son ndeko nangai. Atela ki e ba mauvais client. Nanzela na ye, oyo bazwa kiye ba bwa kakiye na balkon, lelo yo ndeko ya mwasi wana akoma na chaise roulante. Na souwete yo yango te ndeko nangai, bien au contraire, na sengi pena na nzambe abatela yo, kasi okoki ko sala musala mususu ndeko nangai. Ba yebisi biso ke, nzoto na biso ezali temple ya molimo santo. Ndeko nangai ya mwasi, oza na droit o ressentir pe bolingo. Oza na droit balinga yo yo pe olinga peut-être au salakango parce que on connaîtra ka ya viol to pe ya inceste ne konanga na zo comprendre yo ezali faute na yo te ezali facilité mais ne konangai bosana soko ko kite senga na nzambe apesa yo guérison na blessure oyo portaka ya problème oyo ikonetra ki to na bo mwana to pe na kimokolo ezala viol ezala inceste ndeko nangai telemela yango meka ko sala que oboya yango parce que tant que nzambe na nazu pe manayote alingi o vivre il faut o vivre heureuse o se o ressentir pe bolingo na motema na yo ndeko nangai vanda kanisa ba conséquence ezali mingi na kati ya métier oyo ezali epelé ya solo ndeko nangai okoyebisa nga lelo que okofuta ndako na ondenge nini ndeko nangai il n'y a pas de saut métier salata musala mususu pourvu que biso toyeba ke yo za na bonne santé entourage na yo bayeba koza na bonne santé tamo yo zo sala ngo po osomba ba sac osomba baba ba voiture osomba bilamba ba chaussure ndeko nanga bongo soki lelo zui maladie biloko wane ko bikisa yo te ndeko nangai lelo soki yo zui maladie famille na yo batinda ka yo osala prostitution bango bakozwa pasi na yo te ndeko nangai vanda kanisa je pense que ekomi nanu trop tard te okoki kotika ndenge balobaka vouloir c'est pouvoir soko lingi okokoka ndeko nangai meka ovanda okanisa est-ce que likambo yo nazo sala ba conséquences oyo na kokoka ko supporter yango ou pas ngai na loba na zalai kaka na posa ya ko rappeler yo ndeko na juger yo te na condamner pété ngai nani pona condamner yo naza na droit wana te kasi na ekaka ko yebisa yo ke ndeko métier oyo eza na ba conséquences ebele soko moni pe ezali plus fort que yo et que peut-être cause à la d'ordre moko spirituel au kokaka ko s'en passer te senga na nzambe bondela luka basali na nzambe oya solo oyo penza babanga ka nzambe batambola kana kobanga nzambe ba bondela na yo elongo po bako akolongola molimo wana oye sala kaketinda kayo okenda kokabaka nzoto na yo pamba tende konanga oyebi déjà rapport sexuel yango moko ezali eloko moko très mystique tango yo za kozwa bato baza ko sangana na ona nzoto ato oyebi singai osali otiaka ba préservatif ndikonanga oyebi eloko nini bato wana bazo tikela yo te spirituellement oyebi pe oyo bazo longola epai na yo te ndeko na ngai yango wana vanda kanisa biloko ya mokili ndeko na ngai ekotikala elamba epasukaka sapatu pe ebebaka voiture ekufaka mais yo ozali précieux na misu ya créateur na yo lelo nalingaki nalobela yo ndeko nazali kopesa yo ordre te mais nazosalokaka rappel na bolingo oyo nzambe aza nango mpo na yo kanisa ba conséquences ndeko na ngai na kanisa nazalaki na posa ya kosolola na mutu moko selon ndenge nzambe atiaki na kati ya motema na ngai na eza na kondima ke maloba oyo eke kokota na kati ya motema ya mutu moko to ya bato ebele pe ekosala kaka bonne semence yango wana na kosenga na régie akoka kotiela biso mwa nzembo mpona koka koclotire émission na biso merci beaucoup. Olimwele kinga o ansela, eko sanga na suwa maladi.
kasi la soki na fukami epai na ye tata ne visita pa mo pesanga shongo langu isinga na we papa libale komi kaka na bondela elongo ekutu kobondela ekomi na sambelaka mokilinga makamo ebelenga na kanisa mingi ye nasengi na nzambe asunga ngai mpona banda na shongo na biso ekomi kokoma pene ya suka ndenge na tozalaka toujours na habitude ya koyokaka mongongo ya ndeko na biso mama Feza pamba te ba commentaire na ye ezalaka très utile pe pona bandeko na biso yango wana na pesi parole na yo mama Feza soko za na likambo moko ya kobakisa kaka pona bénéfice ya bandeko na biso merci. Nzamba pambola yo ma sœur, que Dieu te bénisse vraiment abondamment la message na yo. Nga en tout cas olobi mingi, olobi kitoko, mingi a olobi zate. Mais tango za ki loba, mawa moko elataki nga na kati ya motema nga. Mawa wana nazali komituna na lobi. Est-ce que mutu soki a botami akokosa la choix lokola métier o ya prostitution? Est-ce que moi si ce qui a botami moi bébé a botami moi la moi si est-ce que à cause la choix que non ngande na botami boye na ozalanga prostituer la vie non mais na yo kaniselo ko moko moni mama parole nzambe lobi na biso nzambe asala bato droit donc Dieu a fait des hommes droits. Mais ils ont cherché beaucoup de détours. Alors, ce qui nous a passé la bateau droit, donc à cela, nous trouvons surtout au sein, mais nous bisons mon combat de chercher beaucoup de détours. C'est que, ils ont la carte, il y a ma cause et conséquence au yo, que si la vie se l'est, l'eau, maman, n'est rien. Nazomi tout dans la lobby, bah si au yo, bah continue à métier, bah béni, prostitution. Maman, au pessi, bah conséquence, psychologique, physique, sociale. Nga na conséquence psychologique, na koko luka na kota na mondi ya mwasi ko ya dosa la prostitution, mwasi wana, omoni nzambe tanga sala ki mwasi, ezala ki metye wana teke mwasi ya kosa la wo. Parce que misusu eza metye, mais misusu nenge lobi yo mama Nelly, eko za ko spirituel, c'est-à-dire on dirait envoûtement. On dirait, bah, local, donc, envoûtement, donc, bah, local,
on dirait donc azo ba choc en alfina ye abu et tout ça alors azo ça la bondumba on les a sous prostitution té la ndenge ya métier mais ezali kaka ke abimakane na mibali ndenge wana ba obenge pe moi sandumba mais n'andibite ba obenga une prostituée parce que prostitution est un métier mais métier wana mama dans omi tuna na lobi comment muta ko ki pona bolingo wa bongo apesa nzoto na ye na mibali nyonso to ya mokili mobimba ezalo za la salité ezalo za la propre ezalo za na maladi na yo ezalo za ndenge nini tala ba oyo lobi na kisangani par exemple mama pesinga passe bako suka na kosala ki prostitution aboti donc c'est que akenda ki sans protection alors aza exposé na ba risque belé vraiment ezaba circonstances ya vie oyo esali ke basi wana ba kosa mina meti wana to na musala wana ya prostitution et soki lelo eko sala ke oya na mission oyo kolobi yango je pense que na ba rediffusion to ba tout ba koyo ka peut-être ndé ko moi si oza na kawana na mona na yoka na tala na na meka ko ndo ko comprendre basi ya ndenge wana mais na yoko conclure que za circonstance ya vie pourquoi ake ko sala choix wana misusu mbongo misusu peut-être pasi ya vie tala ndenge lo bibana wana na kisangani pasi mboka lokola kisangani richesse za na mboka wana bana basi prostitution ezali kolakisa te yango mona kabiso to lata bo même bo patriotisme oyo pona otala ke non même ta soki ba ndenge ni ekoko sali mate pona nini kasi awa na poto ba jeune fille prostitution ezate parce que tout est pourvu donc au moni esa circonstance donc na société na kati ya choc à vie olobi nyonso mama nana nazo mona loko na koba kisate soki ka na koba se loko moko na lubika ke mutu moko ta koko pona choix wana na vie na ya salamu parce que oyo yo lobaki na social conséquence social mama et loko mso esa pena na conséquence ezali déshonneur déshonneur moi si oya sala ka prostitution yeba ke akokoza na fierté alo bate bomoninga na za prostitution à moins que c'est yeba na koma ko sala ngwa zo loba mais na soni c'est pas un métier oyo moi sa kopi koza na ngwa fier et ça déshonneur parce que akopi koza nga libala na vie mais alili bongo ko leka ye moko pe ko leka mobali alors il faut alala na mutu nyoso mais en tout cas wana pour mes fonds zambe asuma basi ya ndemo wana parce que na mbala moko bo mission moko kaka bo esimba te il faut ko kota na bozindo il faut ko luka un jour mama Nelly ko interviewer une prostituée o ya zali ya gentil bazali o ponda bota courage albi oui interviewer nga parce que les femmes en parlent au mama moi je prophétise déjà okay nango musika na ba place ko makoko okay nango ti ko tuna moi si wana to likambo ya sujet wana o koma la droit nango ya ko tuna ya yebika ki na ko yamba Nelly Neloche ya les femmes en parlent to azo ya poto parler likambo na ndaku nanga e ko kende musika ba opra ba kosa ba Nelly Neloche ba ko koma wo do yango wana mama zamba pambola yo oko ke musika oko le musika ya alors moi neti sujet na pense ko exemple une femme prostituée de mia ya bolanda na e bosolo la ka bino yo ya bien na bolu e pa ya bio a expliquer pourquoi koma bongo ah mama to ko zwande ba se ba fanse me bele ezala ka malamu muto lo ba o ya vivre ke biso to interpréter na place na bango e ko simba te pongana ko lobeza mabe mais o ya zo sala ngwa sala ba ezala mabe wapi bonatika boko lesa ngayi tala bago kuna na télévision na boko na chaîne ku alors moi se ndengwa na yebisa ngayi a comprendre le côté que balingi ba ideye me oko ide mama ne lo pese nini en retour voilà pourquoi mama musala no yango wana approcher bango soko za na souci pe ya ba femme prostituée approcher bango ba zali ya gentil o ya beta na yema solo asila solo mama na zongi se yo maloba butu malamu et puis merci à nos auditeurs et auditrices. Merci, maman. Merci, maman.
En tout cas, na sepela kamini ko kamungongo na yo surtout tango yo bakisaka moi mungu na pilipili et salaka kaka c'est bon. Bande konangai émission na biso ya pokwa lelo e komi na suka nde to kutani na bino na mbala ya sima ezala ki ya bino basi oyo ya les femmes on parle mama Feza na Neline Loche to betela kibino lisolo oyo na but ya koluka kaka ba resolution nde to kutani na bino na mbala ya sima to lingi bino mingi nzambe abatela bino au revoir. Si ebo ya rumba elingi seka bashama bisengo biso to bina ki cha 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 mambo tango na bolero bana ya mbula oyo mama seka neton alezmo kaneton malembemo kaneton alezmo kaneton malembemo. Basi ambula ya kala, balata jupon na zigida, bana yambula oyo mama, zambala. Buka buka mapeka, buka buka loketo, nisengo ya bilenge mama, okonyonyo.